Kibokolo zwa tielanga na mire. Nalobi boye. Mage nazo registre pona kende sokola. Manola kitoko ozalaka faible na mambo esali rando. Nga kuna na banu naosala no rando te. Naosala kaka ba rappel. Kibokolo zwa message tiela Manuela liyebo. Alliance lofobo. Manuela, question simple. Oza agite, okokaka rando yo moko te. Olingaka bato bakotelo. Wana ozobenga boye secours. Yo ntango oya koloba makambo ya mobali na ngai, ntango yo okotaka makambo ya cousine na nga. Yo olobi nini? Nde nazali awa natie 1000 euros age. Bino bokasaka bino kaka bato bosimbaka ba 1000 euros. Manuela soki oza mwasi o reglaka sala likambo wana. Soki oza mpenza mwasi o reglaka sala likambo wana. Eza nayebi biso mpona pesa somo. Omoni omoni noko ya papa na nga aza mokonzi ya polisi na commune ya Kisasa. Na jean na Kisasa te na Kisasa. Asalaka epa Fatshi Beton. Noko ya papa na nga koko na nga aza mokonzi ya police. J'espère que ba page ba okata. Manuela soki oza mwasi o reglaka. Tia 1000 euros age. Siko yo siko adresse na bino eyebana. Omoni mama Kingabwa eh? Asalaka erreur ya kotinda moto. Po aluka mama na nga. Ngai muna bimisa mutu wana alingaki makala. Ngai muna pekisa ba ndeko ya tata na nga po bakoti esika pasi. Nalalisa ye deux jours, troisième jour alingaki makala. Ngai mutu nafuta mbongo po na obondela bango. Manuela na kisasa wana oza na famille eza na kombo te. Oza bord ezanga kombo. Nga aza mama combattante na bunda bitumba na ba Felix Tshisekedi oyo aza president. Naza na bato oyo naa na bango na kini wana blague te ma cherie. Komeka te blague te. Ça va? Ba grimace ozokoka rando te kanga mbanga po ozosala rando na nga te. Ça va? Obeli liboma. Yo oyaki awa ozoloba makambo awa otie makambo ya bakaleso biso kata na ye nzoto te toasima makambo boloba ti kota suka tofingela yango bamadusu ya bamama te koswana ya yo na nele ozobela liboma mpo nga nele aza camarade na nga te yo ntango nga na banda koswana na chantal okotaka tokotaka te okotaka mama ndenge nayebi soko banda tata na yo Tina mama no meme yo moko otikali mutaka olosaki kindumba wana relation te nga nano na kini nga aza mama combattante na bunda na Tshisekedi oyo aza president ya republique ya Congo na bunda na baleki ya Tshisekedi yo otie 1000 euros po ba shege oza mayele te eloko nini ozolela ozokoka koswana te nga kuna na nga na makambo wana te naoswana mpe na yo te mpo nga nakosala rando na yo te ma chérie nazoyebiso kaka ke tiela ngai saki oyo osombaki tala deja mpo mona esei koyeba osala mosala te orepasse ela olingi orepasse otumbi drapeau orepasaka te oyebi korepasse bilamba mobali te Siko soki yo olobi kotie 1000 euros en jeu mpo baluka na yo na nga na naza na adresse eyebana eza yo oyebi te so oza mwasi oreglaka na tikelo banda lelo ti samedi tinda bato basala mama biso eloko so oza mwasi pene oza na chance ya mibali sala yango Ngai Magael mama na lamu na tongo mwana caro mama na nga azui problème pe mama na yo avandi na komi na matete baboma mama na yo babomi mobala mama na yo babomi baleki na bino tu lupangu babuki kata lai eh, yo caro ki na tongo nga naza lokola yo to yo olinga mama no te yo nga na lamu mpe ya na tongo bapesi sango mama na nga ki sala ngo nanu ti oza na na famille tata no aza bon ozanga kombo boza boza ata na adresse te oh obo obe obeti bana na yo moko obomi bana oza no na bana na ndako te babotoli yo bana oza na bana te kanga mbanga sala ba video tu parles trop tozoloba no makambo ya saki oza na saki te fi ya mutakala okotraumatize bato te ozoluka mpo barando bato filme oyebi ke nga naza matata naza facile te ma cherie oyebi kiye magali lomama naza matata nasala na yo barando otikala koganye te vanda nie kanga monoko bipendu. Natie 1000 euro ya je mpo na mama ya bamagali. Mama bamagali oyo wapi? Hein? Mamagali komona eloma mama babando bande koloba okokata te. Pourquoi ozokokata te? Ozokoka te? Ozoluka ba secours ya bato baya kosungo. Oh, na otia 1000 euro mpo baya kosala, baya kosala nani? Yo na Kisasa oza na nani? Kobanda na tata no ti na mama no oza na nani na reference? Bato baza te. Ta ba grimace ya pamba pamba, oza no na mutu te. Saki no moko kutu omemi na loboko, oza na mutu asombelo te. Oyebi pe ke nga na pe facile te, nga pe na matata, mais nazo s'occuper nde na yo te. Tiela biso saki osombaki totala. Fille ya mutakala. Mwasi babotoli mwana, zoba ya mwana mwasi, j'ai jamais vu. Atiki bana na balabala likolo ya lidusu. Zoba ya mwana mwasi. Mutetela ya kizengi ya taba. Wana ti okomi na niveau ke bazwa mama ya Magali seke osuki na sukisi yo. Ozolela nini? Yo moko moto obetaki bana na yo, babotoli bana na yo. Eloko nini ozolinga osala semblant? Vrai ou faux ke babotoli yo bana? Manuela Kitoko, vrai ou faux babotoli yo bana? Oza na bana te, babotoli yo bana. Assume. Oh, yo mo moto obete bana no babotoli yo bana. Assume. Ozo souffrir, okomo souffrir siko po ani ndenge ezali na Magali nga pe na lakisa, olakisaka motema mabe. Est-ce que moi je suis ta copine? Nga za copine te ma chérie. Oh, oza no pe mutetela to komo kosa bikola kokosa yaya ozolela nini? Nakotia 1000 euros en jeu, mais bato bakolekiselo 1000 euros likolo bazali. Ntango yo ozoloba okende oluka bakuluna, est ce que yo oyebi famille na nga? Yo oyebi ba cousin na nga na ba neveu na nga? Eh, yaya, soki ozokoka makambo abotolo mwana te, sukola, mela kiso bateka na pharmacie, babenga yango nini? Oyo elalisaka lala. Okomi na nao? Okomi sule? Ozalaka faible, eh? Oluka bato bakotela mpo bosala groupe. Tala faible oyo. Ozokoka te, obeti bana yo moko me ozokoka te, oloko te. Est-ce que yo Manuel yo kolobela moto makambo ya bakaleson? Yo yo mwana mwasi kaleso eyinda na katikati ya makolo lokola mabumu ya ngombe, yo kolobela moto? Yo kolobela moto yo na kofinga mama ba fianto, ata ofingi bango na minute oyo babotoli yo bana, bana baza te. Le 10 yo nde baninga bazwa mbongo ya bana, yo bakofuto te. Tika kombo na nga kosalela kombo na nga, to remake kozala no eloko te, fille ya mutakala. Saki olataki ya ngwanzo, bilamba pe ezomonana te, po banda tovanda banda mo tozoluka bilamba wana yaka ezomonana te. Nakotia 1000 euros azi. Otia mama biso 1000 euros azi. Mama bino na ba trompe ya mabe abota yo mwana ya estese ya kitoko te. Yo tiela caro 1000 euros. Bebe. En plus okota likolo bike yo mokolo okufa otika jeep na bijou. Eh, ma charre. Nga na otika lubu te. Yaya, lala na yo mela kisi ozokoka no rando te. Oza ya kokwe, oza bati. Mwasi 5 bana. Le 10 okolia le 10 te. Ngai te mama. Nde opo olobi ke o Magali na otiele 1000 euros pona bama okosi yaya. Okosi na yo. Awa intimidation ekotaka te okosi. Toyebani na internet ba faible. O Magali lomamo ifoku ya moto. Fille ya tembe. Fonzel. Ozoganga ebele ebele, ozoganga makelele ebele, ozoganga nini? Tiela biso sako okende nango feti. Ozoloba loba ebele, ta bameki yo ka o repasser boye, ozikisi drapeau, osalaka mosala te. Manuel Kitoso akomoleka nga, akoleka nga na normal mpo na lidusu, akomoleka nga na ndenge. Auti na famille boro ezanga kombo. Aleka nga na nini? Yaya na ngai nateya yo mbala nsima kondima te, meme ata libala na ngai ezali kitoko okondima te. Bandimaka te mabe, oye boswana te eh. Eh, Magala akotaka makambo ya bafamille ya bato. Yo oya kokota na makambo na biso toswana na Chantal à l'époque. Okotaki ngo ata keke. Ntango toswana mayaki ngabo, yo ozokota ngo ata keke. Sans position yuma toro. Yoka esi soki olobi madusu nde tobango. Oza eloko te. na communauté oyo kobanda na tata no ti na mama na yo pauvre malheureux référence ebandeka na kitumba mpo na lisoko nazotia 1000 euro ange tia 1000 euro ange ti tia 1000 euro ange yo oza na famille ezanga kombo nga na na famille na griffe tia tosala pick and pick and olapa mekati tia 1000 euro ange tia ange ti yuma banda obandaki koganga na koganga tozosengoka saki ya pamba otia ozokoka kotia saki te natie 1000 orange 1000 orange bomwana caro nde azanga 1000 euro e eh, bebe ti otiaka 1000 euro mwana caro nde azanga 1000 euro tufi ya mama na yo ndenge oye kokoma nga soki bonsoir nani olia mbwa nyama C'est ça. Oh, yaya. Moto esi asimbaki akima ekala me ozotika likambo te ozolela lela olela nini nao? Hein? Yo ozolela nini? Oh, unga nao namona likambo ya boye te. Yo moko obeti bana na yo. Makambo tooloba, bakoseli yo makambo to bana baza quelque part. Ozolela kaka Magali Magali, ozosala rando na Magali te. Kokasa teke mambo nga na osala ya mama Kingabwa, tobosani po tosokipe na yo te. Yo oza mwana mosala ya mama Kingabwa, biso tosala no rando te. Toye koyebisa yo kaka ke loba verite, mwana baboteli. Ozokoka kondima te po ani? Makambo ya famille na bino nini okota? Yo ozala na famille? Yo baki otika yo mwana papa bino te? Me yo obaki otikali ka yo na papa bino na bana noti famille nini yango nakoti mamu na bino yo nde oza na droit ya kokota makambo na biso eh? yo mpo oza na droit ya kokota makambo ya bato ya tiktok me bato ya tiktok baa na droit kokota makambo ya vino te soki olingi obuki mwana moto ya libele toza na droit te eh? Totuni yo question Manuela yo oza na droit ya okota makambo na biso toswana na ba mama kingabwa okoti oza na droit ya kosala ba analyse wana eza normal mpo na yo oza na droit ya kofinga batu eza normal soki biso toye koloba ka verite ke obuki mwana nkuwa ya libele na mbanga na bapanzi eloko ezosopa wana ozo na okomprendre te pourquoi ozoyoka ozokoka supporter te ndenge bato balobaki oboki mwana nde ozokoka yango te eh? esalo mabe ye nde balobaki mwana na yo mwana boye okoka yango te eh, ma chérie ekoma osala soni tozotunuka siti eloko nini ezosala mpo olela ndenge mpo oza yo moko bokokaka mpe rando te ozoluka ni intervention rapide bato bakotelo tozo tuno question manola kitoko eloko nini ezo choke yo po baolobaki obuki mwana no mutu ya libele bon toloba verite obuki ye to obuki te bon sala ba congolais sala bango soki plaisir mpo nga na yo osengo pardon ndenge ozo repasse wana bimisa bana bavanda na salon oh olobi makambo ebele osimba kote osimba nga na osimba kote te nga nalobi ke yo na nga tosala na biso rando te kokasa te ke dossier nga na nango na tiki yo oza important te na makambo oyo mais est ce que babotoli yo bana to babotoli yo bana te ma chérie so babotoli yo tiela biso bana so babotoli yo te tia bana lede soki mpo omoni neti yo olataki saki no avec ça tokosola makambo tia yango na internet point barre Ozo lela lela ni ti ememi yo nde naza be na tie 1000 euro en jeu ndenge ezali wana mama Magali fo basala esali boulot yo oza yaya olobaka ma oza motema osala te so oza na tembe nalakisi yo mpena ke motema mabe esika ezalaka sala mama na nga likambo baboma mama no na kisasa tata no mpe ape babomi ye na mama wana moko mpe na okota tie mpa baneli na okota na bilanga na bino yo osala blague yo ozalaka na mama te yo mama no akufa oza na famille te bafamille no bakufa na okota na famille na bino mpo nasala na bino ni microbe oyo nga koza camarade aneli na bino ozolelalela makasi boye nini bakangaki yo babimisi yo libanda baolukela nini na yo okokende okende okota na boloko bana baplace bango entre bruxelles na hollande est ce que nakosi yo oyaki ozofinga ofingaka nga omanke mobali na nga respect nakufaki te ozolela nini soki omoni bana bazali tiela peuple congolais bana bakanga lokuta tia bana ti Oh, ozolela ebele yo oza moto okende ofinga bato makambo ya bakaleson. Eh ma chérie, zela nano. Eh. Mobali akotikala ata mutakala akobala mwasi na tongo mais yo oza mwasi ya salite. Hein? Yo okofinga moto makambo ya caleçon. Zela nanu. Zela nanu nayebi te soki mpe makambo ya caleçon oyo bakangela yango bato je sais pas. Hein? Yo okofinga moto makambo ya caleçon. Hein? Manuela. Mobali akoki kotikala mutakala lobi na tongo abali. Ngai sikoyo mwasi ya mobali wana naleki yo banda na A ti na Z. C'est ça le problème. Mais ba caleçon oyo toza nango ya yo awa. Oyo eza nango ba caleçon ba 1 euro ti. Yo banda obotama esolo ata ba caleçon. Hein? Tala caleçon ya mwana mwasi. Boy. Tala caleçon no lokwa mabuma ngombe. Tala caleçon. Oyo caleçon mabuma ngombe ti tala. Hein? Est-ce que yo kozala na ba caleçon ya boye? Yaya ozo koka rando te calme toi. Vanda na yo kimia. Nga munoko etobuka nalobaka betise te mais naza na ba message napesaka na silence ma chérie. Ozo koka meme pas ko presenter saki omemaki. Hein? Olokota boye olokota boye ndenge ezali wana na tie 1000 yo otiela mama bota magelo mama 1000 euro. Nga aza mongo te. Oyebi nga na na combien de famille na Kisasa? Yo oyebi nga na na combien de famille oyo opusana te? Oyebi mama na nga aza na combien de neveu na ba cousin? Yo otiela photo basala mama na nga sale boulot. Tata no Eric na mboka oyo. Bino bomelaka yango bolukaka maboma biso omelaka te tomelaka mai mais motu eza bien tracé omoni nga nde nasala mama na nga so azwi likambo na 10 heures nabomi mama no na 10 heures 30 yo otya 1000 yongo na otya 5000 o magali lomama nga naa na bana na mboko ngai soki otie 1000 wana otya 5000 mpe na olukilo babandi ya mosika te nga nabota na bana ntiango Changulile bana nga ba bana nchangu keba ma chérie omoni nga bana nga ba bana nchangu meka te koya na baje wana te okufa ozika nga bana nga ba bana nchangu ome bana nga ba nchangulile na kotielo mpenza ya mopiko balelo na balabala yo kutu oza na idee ke basala me nga pena omona pena babengo na ntongo mobala mama no babomi ye mama na yo babomi ye baleki no tu babomi bango so oza na tembe meka nga nabota na bana ntiango sasa nga bablage te ti omona kotimbardo oyo ntiango nawuta na lopango ya bonne vie me nabota siko na bana ntiango so oza na tembe meka na otielo pake okolapa en plus nga na na bandeko bafanda na kin ntango mambo ya kikulu na wana na kokata bato bapoto ezo, ezo rene kuna na kisasa nga na na famille kuna kosalaka basale blague te ma chérie okoka rando te vanda ne sukola babotolo bana eza problème na nga te melakisa bato maboma lala nga na mona kini natambola na bacommune ebele ntina ya poto en plus komeka te nabotana bana ntiango Hein? Se quartier ekangaka mokili eh? Po ba commune to eganga ntiango lile. Meka te. Keba. Se nazwi bazemi na ntiangu, naboti bana na ntiangu, ti nalongwe poto. Na ye poto, nga nabota na bana ntiangu. Meka te. Nga nabota na bana ntiangu ya ya. Omoni bana wana nde omonaka wana. Bato ya bandundu, ba ntiangu lile. Okomprendre? Eh. Baolanda nga ti bana ba Paris partout bayebi ti meka okosa libomo sans intimidation yo moni nga na yo moni nga mayaki ngabwa oyo ndenge obandaki kosala ke eh, ndenge eza be oya poto te nga namona kini ne grandi na ye poto bana na nga baa bana ntiango omoni bana na nga ba bato ya bandundu baa bamongo te ba bato ya bandundu bateyon ebimaka wana oyo ewutaka ntiango ah. Nga sikoyo nauta kuna keba mwana molokai me nabota na bato ya ntiango liboma wana ozokosa na meka yo obi otya 1000 nga na otyelo pake okolapa apres ntiango matete ti eh? ezalaka nini eh, babenga yango nini ntiango mobimba apres ezalaka nini matete obe de bonhomme je sais que nabosani biloko wana tu nga nabota na bana ntiango bana nga baa bato ya bandundu okomprendre eh, numero 1 mpena ntiangulile numero 2 tiangulile okomprendre voilà so oza na tembe meka nga na otravaille kaka na telefone okolapa. Okaka pena leki no aleka na boye loboko ekei. Oyo mosusu akenda boye lokolo ekei. Nga na otinda kaka. Yo osala ba grimace na nga te. Nga mwana ntiango. Na bota na ntiango. Ça va? Somona nga mutu boye ntiango. Na nga nayebisa yo bongo eh. En tout cas idée wana ozwi sala yango mais nakoyebisa ngai Naza mwana ba commune ebele mais na bota sikoyo na bana ntshangu bana na nga baka bana bato ya bandundu baka ba mongo te baza 50 equateur 50 bato ya bandundu sikoyo tala nga mo sikoyo na quartier wana nakola na mela mayi ntango na kopesa dossier mpo nga na na foto ya mama ya bino na na adresse na adresse ya ndako na bino nayebi kosala te moninga osala plaisir na bato baotao na tiktok ça va ma chérie c'est que soki okoki nga na osala no rando te yo mo moto okota mam na nga okota mam na nga yo mpe sikoyo oke obeti bana obuki bana bapanzi leta abotoli yo bana yango na osala propagande nga aza mongo biso baintimidaka biso te ma chérie emi mongo bokila lokondo efape kati mwana ekanga mokongo ekweyaka na mabele te keba ma chérie makambo nga omoni yo makambo okosala nga nakosala pe nakosala te me makambo nga nasala yo osala yango toza likili nga aza mama combattante na bamboka oyo nabima ba 4 ba 4 heures du matin ba 3 heures natambola nga moko na balabala ti ntongo etana mpo nakota paris makambo yo osala nga nakoki osala me makambo nga makai nasala yo okosala yango te Ça va? Ngam na bimisa maman no abota bana kizengi. Ngai Makelo mama. Deux mois ya rando kima rando senga bando. Vrai ou faux? Yo okoma na niveau ya mwana musala. Yango to to répondre ka toza no rando to beli boma. Eloko eswa makasi wana po oza na saki ya kolakisa ba congolais te. Fille ya mutakala. Naleki yo banda lelo ti na mbandaka. Na niveau no te. Ozo bela liboma yaya. To prefere caleçon ya mobali na ngai ya salite. Mais caleçon ya yo ya mabuma ngombe ya mwasi to prefere te. Ça va ma chérie? Eh. Au moins ko mariage oyo ndimi wana. Mobali ya caleçon ya salite nde abala nga mema nga world. Niveau no te ma chérie. Ça va? Voilà. Cede wana mpenza ozokota na bafamille ya bato yo okotaka na bafamille na biso na yo na ngai na banda okota famille ya bato hmm? yo oyaka mikolo nyonso tofinga bana cousine yango ofingaka ye ofingaka nga okota kobandi lelo hein? Yo obosanaka ke kala ozwaka ba identite na nga otiaka ngo na mur na yo wana okota na vie na nga te so na koti na vie na bino osanga nini yo so nga pena makelo mama na signe na tiomi na re ya ya na vai na kito toi tu vas me faire quoi toi là sale pute pétasse osanga nini yo okosala nga nini olandaka soit disant camarade ya mama kingabwa na ndako soki oza mwasi wana mabe debarke epa na nga ti mpo nga na na mokanda belge debarke ti eh? olingaka makambo ekiri okendaki kolanda kamada mayaki ngabo na paris na esika avandaka soki wapi me lokwa kanda ezomata yo landa nga ti yaka epa na ngai yo kefinga motu pike me yo moko kutu makolo mikuse okemba mwasi ya tudu ata sembwama to wa mipiku nzoto makasi Yo okanisi ke yo so olongoli ba madusu yo okogani nga na rando. Nga aleki yo na koloba ti. Nga na kola na mapango ya koloba. Yo oyeba oloba te. Petese ya pamba pamba fi ya mutakala. Ya mutakala makasi ndumba ka lokwa mama na yo. Nga aleki yo na koloba ti. Hein? Yo sanga chantage. Yo. Mwasi ya soni. Ndenge nazali ya bana babando ya opesa nga soni. Babotoli yo bana likolo ya motema mabe nzoto etonda haine. Omoni nde karma efuti yo eh? Karma efuti yo ma cherie. Fille ya mutakala. Ake na mobali feti aza na saki na lipapa te. Badefisaki yo vino momba kaka kodefa mudungu ti na poto. Yo okoloba nango oloba nanga nini? Wana nini yo? Fille alataka caleçon eyinda na kati okwa mabumu ya ngombe. Fille ya salite sale fille. Yo wana caleçon ya complet ta fille alata caleçon ya pembe alati ya rouge. Fille ya pasi auta na famille ya pasi. Yo koleka nga na koloba yo. Hein? Elongi ekoma lokola maa bipende elongi misisa omoni ki mokolo ebimi. Ba video wana ozosala ebele ebele wana ozolela nde mbongo le 10 mpo bapio lisu te. Basi bavanda na mibali ofele. Ata korepasa pamba yebi te omoni korepasa ozikisi drapeau. Nde naza boye nakozwa natie mbongo mpo na mama mama owapi? Ngai Magael Omama mwana karo koko na ngai moko moto azozwa controle ya polisi na Kisasa. Meka ngo ti meka meka yaya baje ozosala baje wana oza ata na noko ya depute te na Kisasa oza ata na famille ya mama na bino babola na babola tina tina suka kobanda na famille ya tata no tina famille ya mama no bo ata na polisi oyo akataka losako bete ata ya likili meka ti meka meka omoni ndenge ozotambola na fabrice wana soki maître ngai na na leki ya mobali ceinture noire aza tolo koleka na fabrice meka yo adresse ya mama ya bino eyebana ntango na bino eyebana meka ti mangungu wana ozosala ya pamba ngai napesi yo nzela sala banda operation yango tya mile tya mile okosanaka liboma ya oza no na mutu te lebandeli ti na suka kaka yo moko oza na mutu te oza ata na noko moko te ana gouvernement kuna ya Tshisekedi ata koko na bino bakolanda yo yo ngai mwana karo yo pena ngai magaloma yo komona ngai aza na ya etula yaya wana loyenge wana oza na bakamarade ya, ya bato nyonso tu yo oyebi kombe yo okota makambo ya vi na nga eloko ezosala soni obeti mwana to obeti mwana te tya bana na buta lelo mwasi ya soni Makaelo mama, makaelo mama, makaelo mama, maka otanga kombo na nga mpo oyeba wana ozoluka nini bato bakotelo bato mpe bakotelo te yaka na terrain sala makambo olingi okala na place kutu okende osala mama ya biso likambo debarke nano bando obeta nga nano na ndako na nga mpo tondima ndenge olandaka camarade ya, ya maaki ngabo na, na foyer na bango debarke wana fabrice ti yaka awa viens viens ici ma chérie na place kutu mama ya biso moto aosala likambo te yeka yaka nanu adebarke mpa na nga mpo tomona yo oza ekachaka viens ici yaka na fabrice ndenge naza mpe ndenge nasalaka odigezi yo obundaka bituma na odigezi oye na ndako okoti bana mibali soki 40 okoti bango na ndako moto azalaka na bitumba alukaka bato te non soki oza mwasi mpenza yo olandaka bato ndenge olandaki camarade es camarade ya mayaki ngabwa na foyer yaka epa na ngai yaka oya debarke yaka wati avant nano osimba mama na nga bayoka na osango yo okitisi nga viens ici viens okimaka makasi na bitumba na bato bobunda na olanda okimaka kaka oki oza mpe mbango lokola kiroki mbango makasi okimaka makasi suka eh? ndenge nazala yo kutu oza ata na noko ya polisi te oza ata na famille na yo ni kota tata no ni kota mama no boa ata na policier na famille te hmm? Yo so yoka kombo amana na kati ya RDC eza kombo malonga. Amana, ça veut dire quoi? Amana eza kombo nini? Na tuni yo kota bo tata no na kota bo mama. Amana ça veut dire quoi? Eh, yo. Yo banga makambo te ah ma chérie. Yo kasa nde tozalaka na poto tozala ba camarade te hein? Toza biso no tu ba congolaise na ba zairoise mais mutu na mutu na famille na bango. Nga na na famille ya mbila na na ba famille ya batutu mais eloko osali wana sala yango yaya tokoma ti lundi te. Bato balingi bapesa bino mboba otiela bino 1000 euro tia. Sala yango ti. Tata na bino atambola na mboka oyo. Yaya, bana nyonso tu bazalaka ba Nujaki. Ba mama na bango babota bango ba Nujaki te. Mwana moko te mama na abota ye na couche. Meka. Ozo akokaka rando te. Kaka boye alingaka bazala mopiko. Agitation okozwa mbongo le 18 te babotoli bana. Nga na mwana ntango mpenza esika mpenza na sopa makila na nga liboso na ntango. Nabota numero 1 bebe. Yo ozotuta tolo wana obenga bato ya libanda. Sikoyo na famille wana kuna bantsangulile. Eh, po yo kombo obengela nga kuna baoyeba kombo wana te. Baoyeba kombo wana te. Tolona misisa bebe. Nalona misisa na politique koto nalona. Yo oyebisa nga milo. Milo ya folar. Ona otya 1000 euro te, tya 5000. Tya 5000 ti. Tya 5000 mpo ba akopika mama de Magali. Tya 5000. Ba grimace koloba ebele te taba. Lia matiti yuma. Tya 1000 euro na nga mpo omona bakosala. Tya ti. Tya 1000 euro. Nasalelo théâtre nayebisa bango balata ba cagoule. Nabeta nabeta bango ka 2000. Oka son. Deux jours eza ebele omoko na putu wana. Ish. Bino bozala ba grimace eh? Na tia 1000 euros je baluka mama na yo. Tia 1000 euros se. Maki Ngabo amekaki awa ti. Mpo nalakisa oyo na mbila kaka na Kisasa wana. Nakotiaki ye ti na boloko. Na mawa mbongo ya te na famille ngambo nabimisa ye. Meka ti. Mpo na obenge na sinaka koko ba tala eloko boye boye dossier boye simba. Meka ti. Boza na Kisasa boa na relation te. Oza na wana oza na relation te. Nga kutu ata nabengi relation makasi te. Soki olobi tobenga kaka relation ya balabala. Nga sikoyo nakota kaka na nzela ntiango. Verite na yo oyebisi yo nga. Nga bana nga ba bana bato ya Bandundu. Nabota na ntiango yaya keba. Keba pe lisusu. Okomprendre? Wana bana ntiango. En plus nangi nayebi biso mbala nsima so olingi osala eloko balobaka te sa surprise. Ça va ma chérie? Omoni nga nde naza boye, nazalaka kota mama Kingabwa ti azofinga bato, nga alala coussin na récupéra mambu tu. Omoni nde naobeta ngo dada sans intervention ya motu mpo makambo eza yuma. Yo moko oki obeti bana na yo likambo ye na réseau sociaux asime. Ese nga nde nazali awa na makambo soki oye bato baloba naloba na motu te yo mobali na boye agitation. Yo ke okangisa ozoka na kombo te Magaye Lomama. Lomama kombo eh. Amana bon ezanga kombo po mama to tie mataku no age na Kisasa bakozwa na bango yo te. Kombo eh ya na tikira lobi na ntango nakeluka robe na na fete samedi. Ça va? Nga va nalata nake fete nayesaka babone na ngai yaya nalata oyo na oyo. Oke osombi sac ya 41 euro oyo ozodendela bato bayebi so bape odefi lakisa okomoluka makambo ebele ebele soni. Ouais, ndenge ezali boye yaya oyo mpe molobi oyo mpe nga Marielo Mamati oyo mpe ngai ma charge combien de makambo na nga okoti ti oye kokóma boyi ya mama Kingabwa mpo okóma makambo na nga olobaka makambo na nga oloba mambo ya kuzina nga oloba to soki paa na yo te ti mokolo na bala oya mpenza bo félicitation fionton naya natanga komba bato tu natanga te ngo olakisaki oza lipapa fulu nalingako te ngai naza lion nabosanaka likambo te nayeba yo te namona yo te okesomba sac na AliExpress ya 41 euro oyo ozogrifele bato soki oswani na moninga mwasi na mabele lokwa yo biso otia sac ozokoka kotia sac te faible. Fabrice mbala nsima so mwasi alingi akende fete tia mwa mayele kuna talaka mpe mwasi na lipapa na saki très important na ndenge ya bapoto azwa facture wapi ma chérie. Ngai nayebisaka bango kota ntango ozosomba totala ti ngai alobi na obima na okesomba robe so nakoti na otya kamera na qualité na biso ndenge tolingelaka. Ça va ma chérie? Niveau très bas. Yo nanga mpe toya boye ya kotengama ocomprendre so nabimi na otya mpe na kamera nasombi bakangeli nga nazongi ndako nalati na yo nanga toya boye niveau très bas. Yo kasi ndenge omela diamba na yo ozalaka bandi ya lala na tobebisa maba te yo Manuela kitoko alias liyebo ozosala rando na Marielo mama te nazo répondre mpo na ebeke mosisa ya motu na yo ekatani mbongo ya le 10 bafutaka bana ekei. Ça va eh. C'est ça? Oyoki? Nayebi ke musisa mutu eza ya kokatana. Mbongo le 10 ya bana ekei. Ça va? Yo oza na richesse ya famille ya mbambola. Koko na bino bando sa mbambola. On est d'accord? En plus lupango na bino matete eza ya bino te. Koko na bino apoma mutu nde batika na ndako wana. Ezokota yo kolobaka makambo okokosala te ma chérie. Olobaka ebele. Lakisa biso oza mwasi ya malonga te. Tiela biso saki ya vexas okende fete. Échec. Yo so otie 1000 euros nga na otia 5000. Tara mère ona na ngai to. So akufi na 10 heures na boma famille na, na 10 heures 30. So tembe eza ese tu vas voir. Criminel mon crime crime. Okoki rando to tiki makambo eza wana poto yo okomi na kisasa. Hein? Ese ezalaka bongo? So babotoli yo bana, il faut yo otiela bato makelele na kati ya communauté, assume. Mokolo yo obwakisaki bana bato babotolaki, moninga asupportaki yo. Soki ngai bana na ngai babotolaki yo, olingi oya osala ngai bavideo te nde bosalaki publicité na bino ya kindoki. So libala na ngai ekufaki, bino bolinga bosala ngai bavideo te. Va faire foutre, petasi. Nalalisa no mwana oyo so babotoli oyo bana ngai na mwana nango ozosilika etali ngai na eh, ese ngai naza ta kuna ya kotiela mwana ngai makelele nasaleli kutu miliki te. Ça va bébé? Moi je suis maman gentille, hein? Hein? Moi je suis pas comme maman Manuel, hein? Maman Manuel est très très méchant, très méchant maman. Toi tu savais même pas, tu savais même pas, il y a des choses qui se passent. Moi je suis maman gentille. Fais-moi bisous. Moi je suis maman gentille. Maman Magali est gentille. Comment je te dis histoire de tantine Manuela là. Il a fait grosse bêtise. Tu savais même pas. Tous les enfants, il est parti. Tu savais même pas qu'il y a des trucs, ça passe là-bas à TikTok. Eh, maman Manuela a fait des bêtises, hein. Toi, tu n'as pas mis la, les babouches. Tu sais même pas que maman Manuela a fait des bêtises. Tout le monde y parle. Mais quand moi je parle, maman Manuela, il est fâché. Il vient, il m'insulte. Il m'insulte mon mari. Il m'insulte les familles de mon mari. Je sais pas pourquoi. Hein. Je sais pas pourquoi il est fâché. Mais s'il y a quelque chose, ça passe ici. Tout le monde, il faut qu'il parle, non? Maintenant, c'est interdit que moi, je parle pas. Je sais pas pourquoi il est fâché. Pourquoi il est fâché à cause de toi? Maman Manuela, il veut que toi aussi, tu parles à la police. Non, toi, tu peux pas faire ça. Ça va? Gentil bébé. Moi, je suis maman gentille. Fais deux bébés. Maman Manuela, il est méchant. Maman méchant. Maman, tu n'as pas gentil. Maman Manuela est très, très méchant. Il est fâche tout le temps. Parce que la police, elle a récupéré ses enfants. Ça va? Moi, je ne vais pas faire ça. Ça va, mon bébé? Je ne vais pas faire ça. Moi, je suis gentil. Papa, lui aussi, il est gentil. Moi, je suis responsable. Ça va? Moi, je ne vais pas faire ça. Maman Manuela, elle est vraiment, je ne sais pas, pourri que maman. La joie, le bi, oza ndoki, naza ndoki. Eh, moi, je suis maman gentille. Nabongisa mwana na nga mbeto. Je suis maman gentille. Nabongisa mwana na nga mbeto. Namoni photo mo batindeli nga, otie otie bana na yo, osalaka bango te na mobali kaka bongo maki apres bameli ti ya masuba, balingaka bongo ya masuba. Sango ya mawa ye wana ya mbelo nse mo bando oyemba na tiango. Sango ya mawa, sango ya mawa, okolela, ebemba bangale ekundamaka te, okolela. Petit wana, petit wana, yaya, nga uta ntsangu, bebe, mbila soda. Sango ya mawa, sango ya mawa, sango ya mawa. Wana soki eloko osala vectis okompoa teke nazwi matière wapi yaya matière kutu nao nasilisa te naokelo mawa. Kato musisa mutu. Okomi lokola ligodo. Magali, Magali pigme. Yo nanga to ba pigme. Na mbaye no lisu pigme. Ozui mama bota pigme. Bon tala perte. Manuela azalaka faible na rando boyebaki ete wana aza kolela eza lokola moto akufi sika bake kokunda ye na cimetière azoluka bibembe nyonso elamuka azoluka bato tu balamuka bakotele mpo azwa lidusu mama kingabwa mpe akanga ye bana na ye mpo mikolo mpe aza na makambo ya minene akangi bana yo oza na bana no te bimisa bana no bofinga nga ozoluka intervention bimisa bana no bofinga nga te bashu bimisa bashu eh, yo ozosakana na mbongo ya ledize ya mundele bana 5 boye eh, nani bato olandi bazawa Manuel ozoluka rando osala no rando nanga te nga na na dossier na nga na maki ngabwa nayebi kaka koyebi soki bakanga ye bana te yaye ozosilika makasi bene sala kaka lokwa nde ozofinga nga kaleso asali te moi j'assume wana eza kaleso te eza culotte ya chambre bebe en plus mobali akotika mutakala lobi na ntango obala mais kaleso ya koyinda ya soni eza nde ya yo ya mabuma ngombe nga mobali na ngai ya très bonne qualité abala nga kitoko yo moko mpe oyebi ti nalobi e odigesi matondo ndenge natuna no bakamoko kuna nga naza mama gentil ngai ndenge nazali awa nakoki jamais mwana na ngai ya mwasi boye yaya nabuka yo bapanzi ebana ndeni eh? noki nobuko bapanzi ndeni ngai naza kaka na bala mibali na ye koboto noki nobuko bapanzi nde mwana na ngai na misu ble boye eh likofi emati boye ekoti yo na kati te nakoka te yaya mwana oyo nde fana pesi ndoya manduela eh. Yo olingi oza ndole ya, ya, ya mama Manuela? Yo pe omibala pesa respect. Nalali na tata na mpo napesi respect te. Eh, respect ni bino bolinga so bofinga bato ba répondre bino te. Eh, ma chérie. Za na bloqué yo. OK bien. Napesa respect omoni nga mutakala. Yo moko topesi nzoto no respect te obombi oye na faux profil. Kanga napesa respect. Napesa respect na mutakala. Bino boza so bofinga bato komi pesa respect. Bo comprendre que yaya akoka te eh. Asumba lala. Azolela wana bato tu baya wana toyebi ye azoluka secours botiki nga nga moko boya magali te yaya nga na osalaka ndo na yo te nayebi soki okoka deux choses tiela biso saki omeme na fete tokompe komeme no saki ya 41 le de toyebi soki ake Bana na yo babotoli bango na frontière ya, ya Hollande na Belgique. Est-ce que nakosi? Eh. Odigezi ya kaka mana nga ma genre. Oyebi pe ko repasser te, o repasser bilamba mobali te. Obandi kaka ko repasser lelo osikisi drapeau. Yaya pete ba câble onde eza be natie mille orange, natie mille orange. Mama bino basalo po kokota mamba fa yo kota makambo na nga na Chantal combien de fois? Yo okota makambo ya vie ya Chantal combien de fois okota makambo na nga combien de fois tolukelaka bato oza na bato famille pauvre malheureux oyo mwana django tata nde moyibi bakata ye maboko likolo ya moyibi kokota na bandako ya bato makata te ma chérie ta ngai awa awa nde vie na nga oke kodefa saki ya bato soki wapi yango ya ngwanzo olataki ozokoka te sikoyo esalo depression babotolo mwana mbongo ya ledize okozwa te tour oyo mbongo bakopesa esika bana bakokola Sieme ngai yoyo e mame e mame yo mame yoyo siame nga eneme yango bakumisaka mabundi kata e olibumu reto e makolo shimboki eh, eh, eh. Odigeze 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 Eh, oyoka nga te. Na ok na bien nalinga pe nasalela nde mwana omiliki te mais lokola esi omati totikaka na bien ah. Odigez betela nga na masolo ya Hollande soki mutu azalaki na bana 5 totiaka 4 par exemple soki bana wana baza suna bana 5 Odigez pe banda ya poto asalaka bato ya CPS ya Hollande baza wa bana 5 bafuta combien bafuta combien oyeba bafuta bana 5 totiaka 4 bafuta bango combien Bon, nakoki kopesa prix exact te parce que na Hollande ezalaka. Soki oza na mwana moko, mbongo ezala neti mwa likolo. Voilà. Soki okomi na mibale, oyo ya liboso badiminuer mbongo, babakisi na oyo ya mibale. Donc eza, ça dépend. Mais eza mbongo eza nango calculé, moto akoki kokoma riche nango te. Neti bana 4, bo tolongo ata moko, mpo moko esa akoma mokolo. Bana 4, bo moto akobénéficier na combien, par exemple, combien? Par mois? Bino bafutaka ndenge biso tozalaka awa te? Te, biso bafutaka par mois, chaque le 20 bafuti mbongo ya bana. Zela na yaya, le 20 oyo, ntango ezalaki, yaya azali déjà kuna na ye, déjà bakangaki eti. En tout cas nayebi te, hein. Nayebi nanga te. Donc à part le 20 nde bafutaka bana, après chaque 3 mois eza na mbongo moko ekotaka mpe ya bana. Namoni ndeko na biso akomi biso bbc, alobi à part 3 mois. Hein, zela. Zela apo na tie telefone, naza na leki nanga moko. Chaque mois Wana eza na combien? mbongo. Hey, Magali, moyen napesa prix exact eza Bato te. baza na bana 4 na Hollande, bokomela na tala bana 4 na Hollande combien? Eh, Eza ça dépend, Magali. Okozala na bana 4 mpe, mais eza ça dépend ya esika ozofanda na badépenses na yo, ocomprendre? Na bana 4, 1250, Wana hein? eza ye. Wana après 3 mois to chaque mois? Chaque mois. Seke na bana 4, chaque mois 1200, c'est ça, hein? Chaque mois, ouais. Mwana nde ezalaka nini? 3 mois wana eza bilamba ya mpona kosomba bilamba bana. Oh, mpona koappuyer na bilamba bana.